Na quartier 1, na population ya catholique ya Moba. Donc awa tozalaki, soki mbula ebeti, potopoto, tozoleka na pasi, tout consort là. Mais même mosala baosala, mwa évolution ezali, mais malgré mosala ekomi na suka te, lenteur nde eleki. Papa mokonzi ya mboka, donc atia koma misu na ye awa, mpe gouverneur mpe ayeba kolandela kompagnie oyo ezwaki marché ya kosala nzela oyo, bayeba na kosala yango na mwa lombango, mpo bambula mpe eza na koya. Donc lenteur ezali, moyen biloko mosusu, biloko ekota eza te, ya mituka eleka eza te. Donc freinage ekomi mingi, bato oyo bazosouffrir na batransport, mpo ekomi bademi terrain. Ezalaki liboso bazwi yo mbala moko, ekomi awa batiki yo, bato moto bazozwa raison te, nzela eza mabe, suka awa okatisi yo lisusu mwa transport. Donc mwa difficulté eza na baplace wana. Bayeba kobatela eloko baosalela biso. Soki fulu ezali, bayeba place nini ya kobwaka yango, ke batia yango. Soki baotia yango su awa, ekosala su kitoko te. Donc soki mbula ebeti, mai ekodéborde, koleka te. Donc eloko basali oyo ezali intérêt na biso. Bao baondima te, seke ba bacongolais te, po baya bamona, batambola, bamona misala eza na kosalela. Voilà, cher abonné na biso, mota trop bandeko na biso nyonso ya Tindika Tindika TV, merci pour la confiance mpe fidélité bopesaka biso na kati ya chaîne na biso Tindika Tindika TV ya ye moko na biso Rife Isombe. Na biso mbota trop derrière la caméra, je salue tonton Junior Kapaya et je salue nos fans, nos abonnés. Voilà, ntongo lelo tozali na kati ya émission ya biso loba développement ya mboka na botongi mboka na président Fashi, ndenge azali kobongisa mboka. Lelo tozali na kati ya projet na biso ya Kulumba. Toza na projet na biso ya Kulumba, bisali eza kosalama awa na kati ya Petro Congo. Tobi mosala oyo ebandi na biso na Liberté, ebandi biso na Decatef na Liberté, ebimi biso kino 15e rue. Tobi 15e rue industrielle ezali moko ya banzela, deuxième nzela oyo ekopermettre komutaki na aéroport sans problème. Tobi bien ebandi na 15e rue, 15e rue industrielle, ebimi biso kino Bekatef na Liberté. Sika nini mosala mwa eza kosalama awa na projet nango toujours ya Kulumba? Voilà, mosala esalama na Kulumba awa, mais tozomona bandeko na to ya CEPS bazolinga mosala vraiment eévolue te awa na kati ya Kulumba. Bazolinga vraiment te mosala econtinue awa. Toyebi te compagnie ya CEPS ezalaka ya mboka oyo eza libanda ya mboka, toyebi te, parce que bango nde baza koempêche mosala vraiment eévolue awa. Mais malgré ça, société na biso Sapimex ezali wana mpona kosala mosala na yango. Voilà, suivez les images, nini mosusu esalama awa na kati ya projet ya Kulumba na Petro Congo. Bongo tozonga nsima, topesa bino baannonce, tolobisa mpe bayimboka bazala awa. Suivez. Fils de la prophétie, et c'est qu'un président, Fumu Kimbangu prophétisa. Fils de l'héros Etienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui les temps, le peu de temps qu'il avait, de ses réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie, le cinquième président, qui va vous prophétisa. Bino Solo, ingénieur, Cliff Mayamba, Internet, Sifil. Obushe osala obe okepema okepema ozonga. Et pays de vie pendant 50 ans. Bonjour, bonjour. Hein. Avec Fatih Béton, Congo Team et Prosper. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fatih Béton à 100%. CG Augustin Jean-Pierre, Vraiment bien fait. Hypogré. Pino Solo, ingénieur. Luc Mayamba, Internet, Sifil, Bapoli. Soutenons tous les, donnons-lui les temps, les pénitents qu'il a fait, les organisations, il est prédestiné, puisqu'il a Ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main, reconstruisons un pays qui fut déjà détruit par les anciens régimes que nous connaissons. Donnons la chance au président Fatih Béton. Dans son époque, il y a plusieurs innovations. Il a établi l'état de droit, personne n'a décidé la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi l'état de siège, la paix régnait partout à l'est. Nos voyants militaires par des attaques sans répit. Il a établi l'état de droit, personne n'a décidé la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi l'état de siège, la paix régnait partout à l'est. Nos voyants militaires par des attaques sans répit. La grande dame Denise Nyankero, femme compatissante, femme du social. À côté d'un grand homme, président Fatih Béton, un homme humble, l'homme de la prière. Force du progrès, toujours en avant. Soutien Fatih Béton à 100%. UDPS Oye, combattant jusqu'à la mort. Donnons-lui les temps, les pénitents qu'il a fait, les organisations, il est prédestiné, puisque la prophétie, c'est le président, qui va nous prophétiser. Fils de l'héros Étienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. En 5 ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main, reconstruisons notre pays qui fut déjà détruit par les anciens régimes que nous connaissons. Donnons la chance au président Fatih Béton. Dans son époque, il y a plusieurs Innovation. Il a établi état des droits. Personne n'a décidé la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi état des sièges. La paix règne partout à l'est. Nos voyants militaires par des attaques sans recul. Il a établi état des droits. Personne n'a décidé la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi état des sièges. La paix règne partout à l'est. Nos voyants militaires par des attaques sans recul. La grandeur, ma Denise Nyankero, femme compatissante, femme du social. À côté des grands hommes, la Fatih Béton, un homme humble, l'homme de la prière. Pour les répondre à 5 ans, c'est déjà En avant, soutien Fatih nayebi te bato baza bana bakeke te. UDPS, combattant jusqu'à la Na bapersonnel ozomona batakwiti. Et la terre des actions ils pas combattu, jamais abattu. Kongo ekobonga kaka. Lo. Normal. Apesa biso mokonzi moko ya mayele atonga bolingo politika mosala akopesa. Avec Fatih Béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fatih Béton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros national Dr Etienne Tshisekedi pour tout. Jean Mobieme, Hypogré. Soutenons Fatih Béton, donnons-lui le temps. Depuis des temps qu'il a fait plusieurs réalisations. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui le temps. Depuis des temps qu'il a fait plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Avec Fatih Béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Rwanda soutient Fatih Béton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros national Dr Etienne Tshisekedi pour tout. Jean Mobieme, Hypogré. Depuis des temps qu'il a fait plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Le cinquième président, qui va vous prophétisa. Oh, Pino Solo, ingénieur. Luc Mayamba, Internet, Civil. Soutenons tous les. De la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. En 5 ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main. Mbote papa. Kombo nani? Kombo na Monsieur Nguya. Monsieur Nguya, awa tozali wapi précisément? Awa toza na quartier 1 na population ya catholique na Moba. Ndeko Nguya, okobeta biso lisolo awa ndo oviva ndenge nini avant tobeta lisolo ya lelo? Donc awa tozalaki soki mbula ebeti potopoto, toleka na pasi tout consort là, mais même mosala baosala mwa évolution ezali, mais na malgré mosala ekomi na suka te, lenteur nde eleki. Mosala ebanda déjà, boyambi yango ndenge avant na tobeta ya mama lante, boyambaka yango ndenge nini? Tosepela makasi e mosala, tosepela makasi, tozalaka sûr ke mosala oyo ekosila, mais jusque là mosala ezosila te, donc mwa badifficulté eza ebele. Oyo oyebi bien, olobi bien, badifficulté eza ebele. Toza mwa difficulté, bandeko ya SNEL, bandeko ya Régie des eaux bazoaider mpe bango te. Tozomona bango, tozomona yango na miso, bino mpe bozomona yango quand même. Olobiki eumeli wana, olobani na mokonzi ya mboka na gouverneur de la ville oyo bakanisi biso. Papa mokonzi ya mboka, donc atia kuma miso na ye awa, mpe gouverneur mpe ayeba kolandela kompagnie oyo ezwaki marché ya kosala nzela oyo, bayeba na kosala ngo na mokolo mbango, mpo bambula mpe eza na koya. Donc lenteur ezali, moyen biloko mosusu, biloko ekota eza te, ya mituka eleka eza te, donc freinage ekomi mingi, bato bazosouffrir batransport mpo ekomi bademi terrain. Ezalaki liboso bazwi yo mbala moko, ekomi awa batiki yo, bato moto bazozwa raison te, nzela eza mabe, suka awa okatisi ozwi mwa transport, donc mwa difficulté eza na place wana. Okopesa conseil nini na bana Masina? Tomoni batongi gauche caniveau, gauche droite, bozwaka fulu boye, bobwaki esika mai eleka. Conseil? Na kosenga na bango bayeba kobatela eloko baosala biso. Soki fulu ezali, bayeba place nini ya kobwaka yango, ke bati yango. Soki baoti yango su awa, ekosala su kitoko te, donc soki mbula ebeti, mai ekodéborde koleka te. Donc eloko basali oyo ezali intérêt na biso nyonso. Mokonzi ya mboka azosala, bamosusu baondima biloko, bino boondima, bamosusu baondima te. Osentiment oloba bango nini bao bandima te? Bao baondima te, seke ba bacongolais te, po baya bamona, batambola, bamona misala eza na kosalema. Merci no yano emetona biso mokolo elamu. Voilà, botolanda baimage na tonton Junior Kapa na kati ya projet na biso Kulumba. Awa ezali na kati ya Kulumba na Petro Congo, sikeni mosu ezasalama. Tobi mosala oyo bali na 15 rue industriel kino BKTF, eza bamoko ya nzela oyo ekobimisa biso kino aéroport. Tobi embouteillage ndenge ezosi epasi na mboka oyo, eza bamoko banzela chef d'État apense asala biso po te elongola biso, emema biso aéroport sans problème. Voilà, tobi ebandi na 15 rue industriel kino BKTF na marché na biso de la liberté. Soki mosu ezosalama, ezali précisément na kati ya Petro. Omoni mosu ezosalama na nsima na nga, batemi na nsima motuka ya sacrement ezosalaka mosala awa, baargent. Voilà, bozomona mpe na nga mosusu bandeko mibali baosala mosala na bango, baosala biso baterrasse, côté mosusu bazotimbola. Mais mosala awa vraiment efale ekende na mwa lombango, mais Sept Congo, société biso ya Sept Congo ezoempêche ke mosala vraiment esalama te, basimba bango te, bakota kuna te, batya prince te. Tokosala na bakonzi ya mboka, gouverneur de la ville, papa na biso Daniel Bubabo, bakotala vraiment ndenge société ezosala kitoko, mosala eévolue awa na kati ya Kumba. Toyebi te pourquoi ezos'impose, babi bapesa bango mbongo po te basala mpe mosala. Mpasi nini na basociété na bango ezali, tozoyeba te. Mosala ezali ya l'État, l'État elandela procédure wana, elanda likambo ya société na biso Sept. Mais biso précisément tozali vraiment na kati ya, parce que tozali kosala mosala, ezosalama na bandeko na biso nde bazali kosala mosala oyo, bandeko na biso ya Sacomex nde bazali kosala projet oyo ya Kulumba. mobimba. Bomonisa ezosalama, baotibola baterrasse, kote mosusu bazobalusa, bazolongola bamabele ya salite, c'est-à-dire mosala vraiment eza kosalama. Boyoki nde bayi mboka balobi, commentaire otya vraiment ezali te. Sepela na émission ya lelo na kati ya koloba bato tokomi na suka émission. Pesi mbote na boss na nga Rufin Isombe depuis Londres, mbote na Malela le champion depuis Londres, je vous salue, mbote na derrière la caméra Tonton Junior Kapa, je vous salue, je salue nos fans, nos abonnés, commentez, partagez la vidéo, on se voit à la prochaine, que Dieu vous bénisse, ciao, bye.